bandeko nangai oizali l'artiste complet qui n'a le maleko nene sabino masolo mukile malelo pa ya papi ketolographie et pourquoi pas na Congo kati bandeko. Nous allons faire Martin Bakole affaire. Merci pour nous bana, merci na kati fa prêtre Washington na Munich. Merci beaucoup kati fa prêtre Washington na dikino olakaki ekosimba. Merci beaucoup. Merci à Alec Mbela à faire gola, Alec Mbela. Merci à toi, bosso tu na émission. Merci à tout le monde qui a l'émission. Bandeko nangai, tu as affaire à Martin Bakole. Bandeko, boye biso sur autre mona, ndenge nini et Martin Bakole a kenda ki ko 100,000 na gouvernement ya l'état, $100,000. Y compris avec la compagnie na ndeko na biso sango. Oto benga ka sango o asaraka émission bosolo bandeko na ngai. Noko bono kata gouvernement bandeko. Gouvernement na biso eza ndenge nini bandeko? Gouvernement eza ndenge nini? Mutu soit disant azoki na bunda komba libanda ya mboka. To boite aza champion na biso o bunda kana kata Congo. Oto yebi bandeko. Ba che date soit disant date les 4. Les 4 autres ceux qui doivent février mars, les 4 mars. Mais comment va qu'on ait date dans les 4 mars sans avoir que non, à un anniversaire qui va ait date. Bandiko nangai. Et ça passe mingi. Tout ce là. Bache date ya combat les 4, mais muta obunda na monanité. Et ça normalité bandiko. Et puis $100,000 américains. Et quand bima 100,000 et bimika kandengona et puis en espèces. Mboka ndenge nini vraiment ou mboko yo? Comment mboko man espèce 100,000 et bien espèce pas même la virement, pas même les locaux. Et puis tu vas bouton ne ba pesi yango. Ba pesi mbonga moko abimi azui moto. Okaza moto tu ko yiba yo yiba ki mon pas moto toi ememiye. Vraiment. Tu bo été Martin Bakole aza moto ma kofi. Ata ko beta ba. Mais ça une sécurité. Moto. Ako même ko matana car ya sango wana utiki wana te. Ako même ko matana car wana te ba kende, ba ke ntiki pasi azana nda 100,000 en espèces. Vraiment. Eza passe mingi na mboka na biso Congo. Surtout ko bongo sama kam suti eza passe bandiko na ngai. Mbongo ndenge esenga pas vraiment, il faut ça compte à compte. Ba ko la sa preuve ya vraiment oui. Na boité mais na maboko 100,000. En tout cas, bandeko nangai, ça fait mal la katamboka na biso Congo. Ça fait mal. Ça fait très très mal. Beni kuna, kote kuna bitumbezali, na Rwanda bitumbezali. Bandeko nangai. Basoda bazo lela. Bazo bunda kuna biloko leza ti bazo lela ba fami bazo kufa. Na mboka Congo. Ole mbongo wana 100,000 wana ekende ko sunga basoda bazo kuna na fond. O bazo bunda pona Congo mais mbongo wana ezo ke place mo boye o muta batie combat na ye mais batie date ya combat mais adversaire azati première fois na mona banda mukile bande première fois na mona batie date ya combat mais adversaire azati première fois muta leli oui gouvernement bo sunga dezo préparer no soki bunda pona pas mboka na libanda mboka na Congo to boite aza champion na biso ya Congo alinga ke bunda libanda mais aleli gouvernement pe yoki ba bengi su yo Marcel Mabete mais pour nous le problème c'est quoi? Le problème c'est il fallait pas vérifier d'abord information mutu tu ko le kakati na télévision aleli au monde na boye gouvernement ba osunga bo vérifier information té et ça normalité comment mboko batanga bazali batamali bazali batanga mais là blom c'est misamoka bazo bakaka misamoka bazoba et misamoka bazoba pourquoi Marcelina Claude Augusto Marcelina mama bana mbale pourquoi et misaka batu bazoba kaka pourquoi mboka ta batangi ndenge nini mais maté musu mais pourquoi mais ce que les loyo batu musu oh non papa sango sel mabe sango mais sango il a fait seulement son devoir à ça le devoir na ye accompagner mutu oya bande ko le parce que ce que mutu zo lela que gouvernement zo ngati na zo que les combats na ko sala boy so mutu zo lela pona ninyo c'est normal sango a commis un message pour ça l'équipe pas sango na bo sol na politique message au moins l'état oyo kango sango asali kaka que non
accompagner yé na le kolela na yé pour na bayoka yango parce que na Congo na po mona ne te présent et puis bande ko na ngai et là comme ça ngalo betani comment monter ko sa mbongo yé moko sa équipe na yé aza boxer mais il faut dans le manager na il faut dans la batu na yé oyo eza que non buntsale ba comment ba manager en fait tokoloba bandeko mutaye yé moko c'est un boxeur il faut l'équipe c'est un grand boxeur il faut l'équipe na yé mune basa on to ba que soit bureau donc en fait on va bureau faut ça mais nous on a vu les boxeurs seuls à côté de wana bazimbo et puis en espèce 100 000 ya ba liache wana a commenter la mochachino bandeko. Comment notre Congo évolue en Lorabongo? Je n'ai jamais vu dans le monde, depuis ma naissance jusqu'à nos jours, je n'ai jamais vu Mboka va payer monter le 100 000 $ en espèces. Jamais vu. Jamais vu. Et ça passe c'est un champion, oui. C'est un montant coffee, oui. C'est pas, c'est gravité. Mais bon, vérifier quand même, le service à renseignement technique, est-ce que vraiment il va se battre dans quel pays? Est-ce que différence pour elle, je coupe là? Oui, c'est un grand boxeur. Tout le monde a Yuri Kalenga, soit un bunda. Comment tout le monde a affiché anniversaire d'ailleurs, à des autres qui n'a fait pour n'a bunda, n'a pas Congo. Tout le monde a Yuri Kalenga. Tout le monde a eu Kalenga qui non a préparé combat a qui non anniversaire dans ngaye. A l'autre déjà anniversaire à bunda kaboye. Gauche, droite, a l'autre là. Pour moi na pratiquement manqué. Aïe qui non anniversaire oyo a bunda kaboye. Depuis que non ndi comme ça nani matin bakole azuke ne ko bunda combat azuke bunda anniversaire na yeyo. Juste bon attends ba conseil nga musika que non sala maile. Par exemple, tu vas crocher, que vous avez 2 minutes, on peut se faire quitter au pays. Mais il s'entraîne tout seul. Adversaire à ça, on s'entraîne yémoko. À celui-ci. Après, il y a quelques Luka, et à passer la mission, à cette mission, belé, que le gouvernement a préparé, mais nous avons occupé un télé, ça fait dans un mois, nous avons voyagé. Mais pendant un mois, nous avons voyagé, que vous n'avez pas adversaire nani, et banité. Adversaire nani, mboko yo. Mboka ndeni Congo yo, mboka nini yo, bazofia makamote. Makamote zo mona kuna na beni bazobunda, bazokufa banini otu zo mona. Wala kusema kama ofifiti zo mona na miss. Bosani lokote kaka mutu moko ya boye fachi sala ya boye kaka mutu nyuso ya mboko ngumi na ngabi pesa kani ngwana donc nga personne que sala théâtre mo na sala spectacle mo na Lubumbashi kuna pesa fachi nenga boye nga noke sala ni mo kuna Lubumbashi pesa nga boye noke sala Lubumbashi pesa fachi pesa nga boye Benito tokologie. Donc, moko mbeko mona nga nengo na kaka kino fachi betu na bima mboka na ke pate mboka fachi betu pesa ngambongo. Et ça passe makamto mona kata Congo. Asa boxer na biso wito boité. Mais avant mon mana gouvernement. Bon tanonté vraiment. Et ça passe mingi. Ba makabona mokili to nzoka bakabona mokili to to makabona mokili. Et ça biso passe na Congo. Passe. Baba kama beza kusana Congo fachi beton. Oza motema malamu nengo zongo sa bon po mesate fachi beton. Nebi kozo sunga, ozo ede muzo la passe bako ben ka boy moto tara bano nde fachi beton verifier bilo musio bado pesa pe batu ko fachi. Son excellence beton. Bilo muso fu ba pati na ba verification. C'était lo muso ebe nika bo fachi za wapi, fachi za wapi. Non. Faut les rappeler par vérification, service et renseignement en français. On en a marre de tout cela dans notre pays. Vous savez, ce qu'il y a un apôtre, Martin Bokol, il y a un apôtre. Au Vandi, tout le monde côté sur Zobina Nayo. Tout le monde côté sur Zoleva Fou. Et puis un boxeur, à vous la fou, Makas, n'est-ce pas? Aujourd'hui, foufou, et pourtant, les versions sont bonnes, à la poteau. Bon, bah, salade. Fais-toi un régime un peu. Donc, quand on a poteau, on a monté la salade. Allez, la salade, na foufou, et ça n'est pas monté.
Mouyo comme kilo na règne pour rien. So les fufu ndengona bundana mutu na Afrique. Voilà c'est normal tant on les fufu na yo, na mutu Afrique c'est un combat au bunda wala c'est bon. Mais mutu na poto yo bunda adversaire avant na poto. Exemple. Yo wa fufu ni olé la biso. Qui n'a pas café, il y a mon café, les mamans d'eau un peu, tu vois. Donc on comment bunda na mutu en Europe, les peuples de l'Europe. Ok na ba ketchup. Ok, bloc salade, ba double cheese. Ok, on est dans Big Man, hein? Donc, bon, nous sommes à côté de mais aujourd'hui, double Big Match, double Meat Cheese, pour passer dans la McDonald's. Donc, on dit, c'est ça, ah, mouton, Martin, beaucoup au Congo, à Yémen, il pense au kebab, mouton, il n'y a pas de bang à yo. Mais yo, mon anniversaire de Talayo, yo, le roi, c'est mon là. T'es là-bas, fou, famille. Mais Fabien, mouton, yo. Non, que ne boy. N'engo le football, on bête comme un coup de poing dans le ventre, on a pas la limba na mort. Pour au sang le fou dans la ring. Nous tout le monde on maïe là. Pas bon, le monde pas crochet, pas. Aïe bien que non, nous soit les fouets belé sous le ventre. On se bat voie droite, crochet percute pas au lali directement. Le présent. Bah yurika lenga bazali wa ba vrai champion ba yuka na beta bunda beta mabe mais bo pesa chance wala te mama mo pesa bato wana tala marte bo kole maka mo to boite azo bunda zo mérite mais comme ko zo mbonga bato bo kaka mo gouvernement mbonga 100,000 wala maka bongo na minita kitu mbonga bongo maka ningwana na mutu le 4 kamite anniversaire so mo ate mbonga bimika na mo mika ningwana et ça passe non n'habite Congo na biso n'habite Congo tous les jours il y a des problèmes Boxo zo bunda zo ebela ba fufu boxo sa ebela pondu mais comment ko zo bunda faut apaise-toi lève le faut ba zo lia kilo ba kilo za moins dire fufu ça donne aussi la lourdeur quand tu vas prêter Washington à Munich et puis ça la lourdeur bandeko yango na zo balika mona zo ba eza pasi mingi bandeko na pona Congo na biso Fachi Beton le président de la République démocratique du Congo nene déjà vu dans 100,000 wana eza pour amité azu 100,000 parce que bika africain dans sosi dans mbongo Fachi Beton le président yeba mbongo wana eza so akokate atala bike non abundité non maman so muta bundi combattre jusqu'à les 4 na nene ya logique soit abondi combattre il faut son sambon wana mais né dans 100,000 wana na maboko et puis même so avoyer no monde bandeko $100,000 américains normalement le pays développé et qu'on les jamais l'aéroport en espèces n'habité tant que yo assemblé yo biloko na kin ba mikate to aller à côté ba restaurant na kin to a voyagé qui na 100,000 wana normalement l'aéroport $100,000 et les can aéroport en espèces et les kate non normal $100,000 en espèces et les kate l'aéroport n'est plus sur les gars on ndengini so pratique ko na Congo to so milo pa na Congo to sali loko na Congo aya yeka pour la formalité na katapoto on ne sait jamais c'est sa vie mais gouvernement so efongola ka misu e vérifier ka likambo tant que bunda na